sindika bosolo na bosolo to mesana ko ba mwana mboka ange kachila asabo ngo mungamba na bino pona ko ba bino mai makolika na mboka ya Kongo na bosolo to zawa na na kosala musala penza na bosolo elongo na bino to kosala penza makambo kitoko pamba te biso nde ba ya bino bino pe ya biso to sito mesana kibonde ko na biso mota ko kata zate mwana mboka ange kachila mesana bongo ko pesa bino basango na ndenge ya bosolo basango obolingaka pena ngonga obosibo mesana na mwana mboka ange kachila ba reaction na bino makambo na bino mituna na bino WhatsApp eza wana pona kobenga na za wana pona bino bino pe boza wana pona biso mbote na bino bandeko balandi oyo bazwinzinga to libaku ya kolanda tsindika bosolo na nzela ya television na biso tsindika tsindika esika otobeta rabe masolo ya bosolo na elongo na mwana mboka ange kachila na ndenge to mesana penza kobeta masolo yango ya mboka Kongo nde na mesana koyisa bino Kongo yango ezaka ya biso soki tolobeli yango te bangolaise bakoloba mpona Kongo te bafrancaise bakoloba mpona Kongo te ezaka be biso ange kachila tomeka rabe kobunda mpona kolobela Kongo na yango ane esalaka ete koluka to kopusa na pembeni ya ba oba mesana kolamba bilubu yango to kobeta masolo yango ya politiko to pusa na penza mpona kobeta pe masolo kibekende na bosolo na pusanaki pembeni ya mwana mboka Amisi oza pe cadre mokambi na lingomba ya lisanga ya UDPS to kobeta masolo penza mingi mingi ya nomination ya chef de l'etat epi bandeko mosusu balobi mpona nini azongisi ntango fort bonayebi te bareaction naye kozala boni yango nde pusalaka ete to pusa na pembeni mwana mboka toyambi yo mpe topesi yo mbote Mbote mingi mama journaliste mbote pe na bayenso ba kozwa libakwa kolanda biso Mwana mboka Amisi tokobeta masolo ya nomination chef de l'etat asali yango mbangu te bandiko babangi pona nini chef de l'etat asali masolo na mbangu pe oyo dirijaka na cour constitutionnelle a démissionné kaka boye pona nini Bon ngande na kotuna batu wana balingi tata mokonzi asala yango na ngonga nini soki bango nde bayebi nécessité to urgence alikambo yango peut-être bango nde bakoyebisa biso Mais tu es bien, tu es tata mon conjoint, ça l'a na ngonga ou singeli, puis singeli qui vraiment na minute tout ça l'a battu yo, bakukamba armé na nenge singeli, na occasion ana, na liko profiter pour na ko féliciter ba nouveau nominé nyonso yo, tata mon conjoint pe si bango confiance, pour na koyebisa bango te bazali au service de la nation et non des individus, nenge to mesana ko mona kala, ba au gradé ona bazali au service des individus. Mais les lois vont aller au service de la nation par l'entremise de son excellence, monsieur le président de la République. Oh, il y a Pessi Bango confiance. Et donc, coup de chapeau, félicitations. C'était le moment opportun pour que tous les gens aient été mais mon amour, comment est-ce que vous avez dit que Tata Mokambekolo a tindi premier ministre Mbango dans la province pour être en train de se faire à Tia ou Bongo, tu as une place dans la place. Non, non, vous avez dit que vous avez Bongo, quand même, vous avez dit que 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 et que mutu na mutu azali na bisiko asengeli azala na musala na leta et que kuti bango ministre premier ministre na ministre de défense bazali na mission de service ne balobi soki bango bakeyi bakenda na signature te le précédent donc o ya landisi na ye ne mutu akwa signer ba fonction et donc c'était juste un problème de baby si mon bé côté c'était un problème de formalité mon bé comment que bon et baby te je crois que ba nommer singela ki ba nommer ba conseiller ba candidat armé et donc koloba ke ba baby cité bato bazoni nga ba baby sande bato bazo kanisa lokola ndenge yo zali ko kanisa ke no ba baby si me kasi makambo na ba bengi ba baby cité basali yango pona mutu moko te kasi basali yango pona mboka na biso pona tozwa pe ba konzi ba o basi basali en tout cas longonya makasi bosali makasi pona mboka na biso do bati ka pe ba mususu basala parce que bazali na mission wana bango nyonso pona kosunga pe pona ko sécuriser mboka na biso pona mboka bande ko banda ko zela tata mokambe ko lo aloba ete bakaboni na FCC mais to moni alobika bakoba na ibite ko bakisa nini toko ka bona tsa toka bona poani toko koba me kasi ah to lo belande maloba oyo tata mokonza lobaki malamu na biso ezali ko mona mutu mabe a bongwana kasi akende pe akufa na lisumu te ezali kitoko te soki mutu azali na mato ya koyoka ayoka so azana misho ya komona amona pe Tata Mokonzi, alobi clair, c'est lui le garant de la nation. Azali président ya Kabila, président ya Fayulu, président ya Bemba, président na bango nyonso. Tango alobi que il faut que la coalition ezala, elingi koloba que coalition ezala ba umbu ya population pe coalition ezala pona kopesa ko population azana ngo posa. Mais coalition ezali wana te pona kotiaka bakuba, ezali pona eloko nini. Oya ezana matoya koyoka ayoka. Kasi baye ba ete yeme ye wana. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo.
osakani okotire toutes les conséquences tala le long de kotunda comme chemin pona orgueil ya kimukolo mekasi zalana limemia zalana botosi yeba nini ozali kosala pona mboka mboka pe ezala reconnaissant et pa inayo wana mboka bandeko bakotuna nga eza na video moko etambo na WhatsApp atuni nga eske ndeko kabila zali banda to aza pamba te bandeko baike na eto bandimi na basamba ya kanakinga kati bakobelela ete azonga etumba ekomi makasi ona ebite puna wana okutanga ngo boni bona koyebisa sikoyo bato balobaki ke president na biso azali president nomé bamoni ndenge bato baleli balobi litumba ekomi makasi kabila ozawa baili ata bisika zate. Kasi biso toko yebisa bango Félix aza na cité de Loïa. Azebe kimia na limemia nyoso azeko zwa mikano esengeli pe aliko batela ba Congolais nyoso. Toko yebisa bandeko wana nyoso baliko lela kabila azali wapi. Kabila batika ye. Ali moto alinga esengeli azwa kimia. Tuzuka ka bato na bazaki pembeni na eko tinda kaye asala oyo boye. Erezema zaki mutu na bwana alandaki bangote. Ta lelo bakomi ana people yeme ozali banda bino pe bo se conformer kaka mbokeza ya bino mutakosala bino mabe azalite. Nous sommes les généraux du président de la République, nous vous garantissons que non chaque Congolais aza na place na kati ya mboka na biso, mais ya malongande bosala bolamu pona Congolais et non botika ba illusion na bino ya kala ou a kozonga koya. Kabila aza na besoin à se reposer et il a le droit de se reposer, je lui reconnais ça, mais kasi bino yo bandekendeke ozwa eloko te pendant 18 ans. Yo kansi le londo kozwa ekomi bitumba. Soki komo no yebani te kozwa te. Bakotinda bana na bango. Ebongo yo, toujours gayar zero, koganga kagangaka. Zwa mayele, talaboul, okokomprendre. Mwana mboka tobeti pe, tobe toko tape mwa ndamu na la police, pa mbate bandeko bako ganga la police na mchuzi infiltre. Toza na pouvoir, oyo bokondi, oyo, population da tambo la ki pona kosenga ete, tatamo kamikolo, anton chilo mboti sekedi, azwa ebonga oyo ya population de pesie. Meko kamwa, ndeko general kasongo, kobi misana mwono kona e, ba, na basoda na e koloba ete, kwa ebisa bandeko mwoko bo ete, ngonga oyo, zamu ngonga oyo batu bakufa pona kubeta masasi. Bona ebite, sike tatamo kamikolo, ebite ke, ifo peko simba pena la police wana. Bangonyo soba kosimba ma. Tomesana kopesa makila na biso pona mbomo ya mboka na biso. Batuana nyoso bazalaki koloba kabila umela. Lelo eka musaka bango. Me biso toyebisi bango toko perdre de vie. Oye zali mission. Oye tiseke de atike la biso. Nous devons protéger la République démocratique du Congo. Et nous devons protéger les Congolais. Me lelo batuana bazali na mbilinga mbilinga. Tata mokonzi ya abundisi mutute. Mutu na mutu avandi bisika azale. Me alobika ka, pesa makasi oyo zanango. Metala makamu bayali. Bayali ka tujuko kolala kaya kotelema. Bayali ka korevaka bandoto ore bazaya kotala. Nyo swane zali distraction. Me biso to lobi ete, Kongo to korasire tout le monde. Biso to aliba kamba bilenge ya ide pesa. To ebisi ezra bandeko na biso ya bilenge o bazala kote ya pepede. Ba moni pasi mwa mingi. Ba utiliser bango moi mingi ba pesa bango pe responsabilité te et sengela ki tata mokonzi ya pole ba kela bango pe bambongo na se ba welela ok kasi et sengela ki tata mokonzi ya acha ba jeune ayi de pesa pe sa bango bino pe bocha bilenge ozomona bazalaka wapi tout ça ba moni passe pe ba sali nyoso ba yeba ba tala liboso a venir les alipo na biso bilenge total la vision chef de l'état peut que no liboso egosimi. Mwana mboka pose ya ndeko Vital Kamerhe eza le 24 juillet awa. Moto o akambaki masolo wana ye wana nde batie susu mukambi ya cour d'appel. Bona ebite yo kotanga eloko wana boni. Président de la République alobaki nous allons faire de l'état de droit notre pays hein, dans la République démocratique du Congo. Bana wana basali musala esengelaki na misu na bato. Sa complaisance en quoi bazali na mérite ya kozala récompensé. Récompense na bango ezali ko dire les droits. Kotanga droit nenge sengeli. Donc nenge bazali promis nzambe apambola bango pe ba félicitations na bango. Kasi nenge bazuzi ba avocat kamere balobi ke bakene na appel. Soko ozokene na appel faut za na ba element nouveau. Soki bakeka kuna pona ko sepisa bali ambonga ndeko kamere na mwa mukio etikali. J'ai l'air de conseiller batika mwana wana afanda kuna. Président de la République, il est le garant de bon fonctionnement de toutes les institutions de la République et le magistrat suprême assez à mon idée procès et l'équipe. Mais quand il prend un gars, il y a un commun qui est un avocat qui est un balien de Kokamere, moi, un bon homme qui est un bon. Mais pour la condamnation, tu l'as mis surtout procès. En tout cas, il y a un doute exact. Bon, on va s'arrêter pour soi, on va s'en féliciter parce que droit
elobama kindenge sengeli soka ekaka na bilembo o bango balakisa ki bango peza kaka muto o akambaki masolo anande a Yesu na cour d'appel nde motuna nga na kotuna bako bakisela eto bako sala ndenge ni non makama ko bakisela lisusu te parce que peine wana yazwa kinde ya suka na ba peine nyoso ya mineno yazwa ki mais kasi batona so ba yena ba prefet bako confirmer kaka yango a peine de kavandika na boloko te ona mboka na ebite makanisi nini ya koyebisa bandeko bakolanda opamba te IDPS ba biengi yango machine politique to bandai ko banga a biso nyoso pamba te o ele kaka na misu na biso to ebi kabila za ki capable ko sala o akwa ko sala mena ngongo yo mo ali rechanger mo ndamu na ebite ko pesa bandeko msusu espoir na ngonga o bon na koyebisa bilenge en général hein boya bisika to ali boya na IDPS ezali parti na bino tolobaki na bino biso tokobanga te kasi tokobangisa tolobaki kabila akokende kabila akei balobaki président de la république aza kodirige te nani Moïse Katumbi akozonga te azonga kidioma kobima boloko te abimi o nani ndeko oyo ya mngaliema nani Frank Diongo akobima te abimi ozokompane balobi ah bakokondane fulani te bakondane donc pour vous dire que non tozali na président de la république be moko na Congo na biso mais kasi boya biso nyoso tocha maboko na IDPS bilenge boya ebele parce que bino génération za bino ezate ke no batu moko basalela kabino bapesa kabino ba mbongo popo ke no finga ka batu bozo kisaka batu après bango batika la ka bongo génération na biso ekomi esengeli tozo ba responsabilité tozo la vraiment au devant de la scène to apporter les maires de nous-mêmes to ali na mayele to ali na bwanya to ali pe na savoir faire na biso eko sepelisa mokilipe eko sepelisa tata mokonzi biso nyoso sima ya tata mokonzi mokoza zabe moko alternative crédible de l'alternance dans notre pays na tangi e kombo na Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo le président de la république ye o yalingi ba jeune alobi akosala na biso ba millionnaire kasi toya na boyokani na limemia tokozwa nyoso président alobaki na biso tokozwa kasi na babino ba ndongolo miso boko suka kabila akotika la isuko zonga mokonzi mboko ote borenya ki pendant 17 ans e kokaki pona bino boka ni sateke boko sale sou merveille botika kabila apema azana besoin vivre na mwasi na bana kasi bino batu boza ko rêver boko rêver ti na suka ti yeso akoya parce qu'il depuis ça zali lelo lobby petit mokolo yeso akoya ndeto kotika boko mona mboka to nga to beta soso mwa masolo to pesa ki ba ndeko to ba bilenge nyonso zali kaka il depuis c'était tant mais il depuis ça pesa ki mwa lilo ba bato nyonso ba tombo ba telema ki lokola moto moko pona ko boya ndeko ronsar pe tata moka mekola ndimi plo ndimi population wana mais boni kotia pe soso mayele na makambota di penza pe dola pamba te na kala tant mobuto azaka na bokondi soki tata Etienne Tshisekedi a kotina azuka ebonga wana apande ko lobelo kote azuka na 30 Azuka na 30 na 50 dollars ekiti bon ayibite eza incapacité ya ndeko premier ministre na biso azoko ka kosala masolo to azoko ka komema masolo ngo ndenge zalaka to te ndenge nini pamba tenga pe na sala posa ya kokota pe siko yo motion contre eza la député eza la ba ministre soki moto azoko ka te ko vanda na ibonga to kosala musala na iko marché pe pona mutana ko tia moto msusu wa kokoka eza boye mama oyebi batu ndenge baza kosala débat ya mboka na biso parfois ba sentiments za kolekaka Babosani ke twali na premier ministre. Babosani ke twali na ministre ya finance. Babosani ke twali na ministre ya budget. Bango wana si la traçabilité ya koyeba ndenge nini twali ko stabiliser makambo. Ezali se ezaka chaîne. Mais kasi na likambo oyo ezali likambo moko batu baza kolela wi eza passe. Mais kasi ko suka lelo te ko continuer kaka. Po makambo ezali ko frapper mokili mobimbo. Ezala Angola, ezala ba Afrique nyonso bazali frapper. Imagine Angola, $100 ezaki 30 000 ko sauté comme 80 000. Ya bango to double biso kutu yeke ne malembe ya bango ezo kende pena mbango do likambo oyo ezali mpona makambo oyo eyeli biso tobengaka coronavirus bato bakanisa teke no kaka awa partout likambo wana ezali partout pasi ezali partout réalité oyo ezali kasi totala vérité en face to travailler omoni baparlement nyonso ya mokili baza kotala lolenge kani bakosala relance ya économie mais parlement ya bino bazotala ndenge nini bakolekisa baloi ya sakata ndenge nini bakosala mais tomoni pe nani obe minako na sakata bake kokumona ambongo deja nayebi te mpona nini no mama mwa bayebi eloko bake kosala sakata na nani oboye ozomona balingi babungi pe eta porke bango bazalaki baprésident basali bamvula na bamvula basalaki lwa wana te sikoyo na état de droit balingi bakomisa justice ekoma au service ya un individu babungi nde temps parce que awa il depesa kondima yango te yango ndomoni toboyaki lelo balobi su tata mokambe kola lingi kozongisa moto aremplace susu ndeko ye mei te mais toza na vice ministre aza nanu wana ti mokolo oyo gouvernement asika ekoya donc bazarampasaka bongo te tokovanda nanu bongo ti mokolo gouvernement asika ekoya ye pe akokota
Merci beaucoup ya liboso na koyebisa bino bolanda katindika bosolo parce que ya li chaîne na bino yo bokozwa ka bosolo bosolo ni koloba ke batwe bele bazaki ko rêver bazaki ko lala ya ko telema kasi tango ba kokoya nde ba ko ndima ke no to lala ki ya koloba ete tata mokonza zabe moko na katya mboka na biso Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azali na partie ya munene pe ya makasi IDPS oye kamami na bilenge na biso ba eto mona ni yao biso bande kwa misi oyo to ali ba généraux ya président de la République keba na kuyambata bombe po président na ngaza la kaninga zali yango pe to koloba lisusu il est capable et il a démontré de quoi il est capable de relever les défis ya mboko oyo batika kiango na libulu toza kozipa libulu to komisiko na mabele to komi ko sala fondation po mboka na biso Canada e kosa o pesi ba fleur tel rôle ande ko Daniel Savo pesa ki Janet Kabila ba fleur et pa ya ande ko Olive Leme asali atongi hôpital mo pendant 17 ans tant qu'à pouvoir esili et pa inauguré un hôpital wana mais mama yemo eza kutu kao ça na kuna kutu ko lobate bon na éviter par rapport au point de vue na yo lelo yo ande ko Olive Leme a komi na likanisi te bande ko ba congolais pe ba belaka Eza distraction. Bomi bukanga lonzo ezalaki na mbongo ya ba congolais. Mais ezo kende koteka malibanda ezo kota na ba poche na bango. Lelo ebimiki ezaki ya ba congolais. Bon, na ebite par rapport na yo analyse na. Bon, aboyi na nga kota na distraction. Parce que Daniel Safu na ebite ya sala politique wapi ya nzala. Ya kofinga peut-être po ba pesa ke mwa mbongo. Donc, c'est une distraction. Makambo Olive Lembe, c'est une distraction aussi. Tuna nga makambo ya mama Nyakeru. Oyo olie ya ko olie ya babia zotongela ba imboka te babia zotonga kasi te olie ke ne kopesa kayo mbonga kosomba serke apesio mukanda ko banda ko zwaka traitement akozela ka ko kufate voilà des actions rationnelles apesia ngonde banani mwana mboka foto lo baka bosolo bande ko ba pesia ngona ba comédien bazasho ki 120 papa ba kufi ebele ba kundi bango kasi ye apesi bango mukanda na po bazwa traitement ezai sengote ezai sengote Lobelanga makambo oyo papa zali kosala ba merveille Félix Tshisekedi. Oyo ba kongolais bandimaka te. Les gens sont en train d'étudier gratuitement. Ça est sain. Na minute la diplomatie elle est agissante. Makama malamu ezali na nzela et je crois que biso tout okozala d'accord peut okosepela na ba action na biso. Il est capable et nous croyons et il mérite encore la volonté et surtout l'amour de son peuple parce que azawana ti 2028 en attendant que ngai ya misina ya nazo ebonga wana. Yazalina passation du pouvoir Kabila na bise mais kaka biso il dépense à côté ka pouvoir les lots lelo lobby ti yeso akoya mais mona mboka atango lobi ya tata mokambe kolo asali makambo bele zo singa so sumwa bilili ya so de mouton ya pompage mon a ebite tsikala kana qu'est-ce que c'est balobaka ba pesa ka mbongo ya 3 nzela e bimanzela moko don kuna esala penza na ebite eza ba bouchango tonengina o sepela to kita so le tanga pa made biso tonga rende bilili to kitina yo to kende kolobela likamwana pa mate yo poza molobile to ko mati likolo e kokoma non en tout cas to kokoma je crois que soko mona ki tata mokonza inogira ki yango te ezanga ye J'étais là à 5h du matin, je vois qu'il y a une image, je de la bonne foi du président de la République. Il y a un monde qui est là. Que la République ne les reconnaisse à rien. Parce qu'ils ont abusé de la bonne foi du président de la République. Mais M. Tolodi, ce n'est pas encore la fin. La volonté de faire est là. Avec l'alternative crédible, avec le président de la République, nous allons arriver. Mais mon amboka etikali bongo to makanisiza ya kobongisa to ya kobuka pamba te ko tala place wana il faut penza ko sala musala makasi le gouvernement de la république va s'imprégner de la situation ba sala to longona ona maboka batu parce que batu ba sala ki mabe po ezana boye mais ba kanisa ki ba kosi biso nzoka ba mikosi bango moko
Mwana mboka tukomi na suka ya masolo na biso ya tindika busolo na zo pesa matondo mingi na bandeko nyonso na ibite pesa miso zana mwako bakisa tamu soko ba mama anjo katite ezali kaka pamba te bino ya kaka ba, ba mbote bele na ba kongole ba mbote bele na ba bilenge ba mbote bele na tata mokonzi wa zako kamba kongo ba mbote bele na la premier dame Denise Nakiru ba mbote bele na ba kambi nyonso ya parti Mbote belé na Jean-Marc Kabundo, Augustin Kabuya, mbote belé na équipe Mobimba ya jeunesse, où ils allaient souder toujours derrière le président de la République et la hiérarchie du parti. Mbote belé na ba combattante, zeba combattant, mbote belé na ba obalinga kabiso te, mbote belé na bino batu bolinga kabiso. Je crois qu'à la prochaine, tokoloba isoma kamuso ya sika, parce que biso toali surprise sur surprise, parce qu'il y a un de comme mode de vie na biso. Ngana pesi matondo mingi na ba kongolais nyonso o azwa kitana era mukatongo kotambola pona ndeko ronsa na ibete tata mokambe kolo ayoka peuple ayoki le peuple d'abord na ye o atambola lango lokola saki na nzoto atambola na peuple kongolais na nzoto ayoki kolela na bango balobi ronsa te alobi te yangwana ebimi esimbi en tout cas na pesi susu matondo mingi na biyumbu ipe ba encouragement na bandeko nyonso o bazaka na sosia Congo to zalaka na sosia Congo tanga na lo baroto tika la ka Congolais, tu recommandes bah bah Rwandais, tu recommandes bah Français, bah Américain, tu rosalaka ka Congo, même tu rosalaka bah Congolais, pardon. Et l'autre cosa là, c'est bisonné tout tombe au lambeau, quand biso ezabo solo, tout tika kalokuta. Tout lingara ko encourager, bah tout bazar na posa cosa les locaux, tout tika ko mi boma entre biso na biso. Ce qui monte, azana likanisi ya malamu lokola tata mokambi kolo lobiete ozana mupandi moko nazana mupandi moko pamba tena nazana posa changement mboka nanga ce qui nazana zo sima mikobo ce qui mboka ngwe sa tina tena ke pa ibususu bako kritike nga sanga nakoka posa kozala congolaise nakoka posa wana te mais ce qui bazo kumisa biso nakoka posa kozala congolais pe nakozala fier nango mais na lolenge mboka na biso uti kozala na lolenge mboka na biso bandai kokendi mais okoka sonya kozala kende ba mandao benga bino kutu bazairwa donc ba omuna bino on dirait et leur recoute tout est beau si vous changez mais vous tirez la rabat zaïrois oh tout comme à congolais là congolaise en tout cas ils ont ça la passe ils peuvent m'avoir mais Singapour fatia est déjà fatigué volcan à l'ouvra asa volcan pambate ceux qui ont chez libaya olé bobuka ne voulez pas que mais toi bobuka mais oh ils disent qui ça là oh nous sommes les bossons là à cause de ça la si biso que yende mukambi Kabila zara président kingakati zara quartier bon la maluku et ça coûte quoi akuna na kati donc bah on va s'en passer au sambia bah quoi t'akuna na kati makio sambia au moins une confirmation facha sali donc biso nyonso et beti na misu na biso na matoi na biso ezala ra kumi sate meko pese sou makasi po alinga lisutu kongo makasi po tozaka ba congolais na pesi matondo mingi na biumbu ya zasi makamera na pesi matondo mingi na bazalisi ya chaîne rifin kisombe papi keli na mike luzola di osima ya régie finale pe réalisation en tout cas na pesi matondo mingi na papa général mayele mama charlotte ndenga moïse kazad maître chimchipa Jeannette Kassila, Tokutani Mbala Sima.